en pleine Paris. Salle Mirabel yango wana. Salle Mirabel nde bomona yango wana. Tokosomba billet. Bosomba ba billet vraiment, bosomba ba billet parce que billet ezotekama te. Billet ezotekama te. Talaka nga nasombaka billet te. Mbongo na nga déjà noyebisa bino eloko moko. 100 euros eza pasi. Ah, papa chéri, 100 euros eza pasi. Promotion bozosalela bato wana ya ba debal wana 100 euros eza pasi. 100 euros eza salaire ya journée. Salaire journalière ya mutu na poto. Oyo ba, ba, ba promotion ba debal wana, ba émission ba debal te. Soki eza ba musiciens bakoya wana, il faut basala ba basala ba émission, babwaka bato mabanga ba dédicacer na bato bakufa. Nelly Bome akufa mais na Yacinthe Mwanangani azali. Eh, eloko bobosana yango wana. Nelly Bomei que son âme repose en paix. Bambote na Dandege Momei kota azali. Yacinthe Mwanangani aza donc ba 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 ba, ba, ba meta Chabert, ba Anto meta Chabert bazali. Bato baza ebele. Donc ba mission na ba na ba dédicace yango esalaka promotion. Ba restaurant Mbutalombe eza wana, ba Elysée Paka baza wana, Moziki poto na poto, ba Lili Makaya baza wana. Hein? Ba Irène baza wana, ba Mama Mondele baza wana. Comité de soutien bazali wana, ba pepe ya kuntu bakufa te bazali. Ba mère wana oyo tika wana bazali, bazala pe ka awa. Ba Vero Mangoi bazali, ba triple, mère triple, ma Mado triple azali. Ozomona? Donc baza ebele, baza ebele. Ba émission ba debal te 100 euros. 100 euros na ba promotion wana bosala bato wana yango te. Il faut comment respecter Paris. Eh, 100 A Paris ozala prix. Donc euh, voilà. Merci à toi Pamela Dizama, tokela biso. Donc voilà. Photo tikelaki nga Julie, nzoka ezalaki somnifère. Elalisi nga pongi na sutuka ngai moko na ndako. Public emesana ah, nzambe na nga ah, amida pa kenda amida kenda bakoboka ngo ndenge nini ah ngai ye ah ngai ye bon wana ba vie privée hein nzembo mosusu ezalaka nini c'est pas ta faute si elle dit bye bye si on voyage scène JB chante pourquoi que eh JB pas rappeur hein oh JB pas rappeur ko hein nzembo mosusu ezalaka nini donc awa nde toyeba mambo ya billet mambo ya billet eza nde awa Bonsoir à tout le monde. D'ailleurs, vous êtes tellement ébélé. Ya kolanda biso en direct ya Flair Monde HD ya Dembo Wemo. Moi, ça va des fois à Mort à Paris. Na souhaité bino ba bonne fête, bonne fête, bonne fête. Na ba oto okutana, na ba oyo na en direct. Donc bonne fête. Nde bomona awa naza na Strasbourg, naza na Strasbourg, Paris 12e hein, si je ne me trompe pas, Paris 12e. Naza devant salle ya Mirabel dans gymnase de eh, théâtre de gymnase. Esika JB Piana akosala biso concert le 31 akolivre biso concert awa donc nde bomona toza awa liboso toye ko se renseigner nde kaka toyebaka ke na Flair Monde HD hein, toyaka vraiment avant info avant actualité nous sommes là donc so omoni ke eloko moko boye Flair Monde alobaki te azalaki te c'est que tozalaki au courant te makambo elekaka na Paris soki omoni image na Flair Monde HD te c'est que Info wana eza ya lokuta. Donc il faut vraiment qu'on vérifie, qu'on revérifie. Parce que nous on descend sur le terrain. Merci à toi Pamela Dizama, tu vois simbi réalisation oyo. Nde bamona totambolaka na Paris, tokendaka na ba na ba grande salle, tokendaka ba salle minene na Paris, on circule à Paris. Donc c'est parce que Pamela Dizama aza wana. Donc bokolanda bilili bino moko ndenge ba billets ezotekama. Toko voiler face te parce que biso toza na Paris, toza na biso na Congo te, toza awa na Paris. Ici à Paris on dit que la vérité, c'est la vérité. Totambolaka la vérité, toliaka la vérité, makambo to elekaka na ndenge ya bosolo, eloko ya kosa ezalaka te. Bambote na Peleta Mfumu, oyo alokota mikola balabala, bambote na Guy Massamba, le directeur ya Flair Monde HD, et tokobosana te notre mécène balobi le millionnaire d'Angola Rocky Massamba da Silva. Moto oyo alongoli bato complexe ya tioko, alongoli bato complexe ya nzoto kubuka. Oyo ozalaka nzoto kubuka, ozoyeba eloko ya kopakola te. Rocky Masamba da Silva asali biso mafuta ya kitoko na nkombo ya El Dorado, eza déjà sur le marché. Donc bocontacte ngai mpona bozwa bato ya mwindu, bato ya peau noire, ba peau foncée, hein? Bato ya loposo ya mwindu, loposo eza ke ezalaka pembe pembe pembe, oyo mafuta eboyaka yo, pakola El Dorado, ozala dessus te, ndimela nga. Talaka nga atya tshoko te na vie. Na banda kopakola mafuta ekutaka 120 euros. 120 euros. Bao bayebi nga bayebi ke mafuta dembo apakolaka ezalaka 120 euros. Mais natiki mafuta wana mpo na El Dorado, mpo yango eza na prix ya bien. Ezowumela soki efandi na nzoto, bomona ata loposo hydratante nde mindele balobaka, o poso kubuka te. Ata oza na mabiata, ozomona ke mafuta ezotraite na mabiata. Eza na gel douche, eza na déodorant, eza na crème, eza na lotion. Donc bokozala dessus te. Bambote na Rocky Masamba esika azali, parce que ye mpe aza parmi bamécène ya concert oyo kobeta le 31. Ah, toza vraiment en pleine Paris, hein? Nayebi te, Pamela Diza match mwa caméra tiango na angle boya po esala mwa bien, bamona ngake na na Paris ko po mosusu bato bacomprendre, bamona e toma na na Paris, en pleine Paris, En pleine Paris, papa chéri obetela biso awa, tobomba te, tolobaka vérité. Alors mpo na concert bao bayebi JB Mpiana te, JB Mpiana aza l'un des artistes musiciens congolais. Ye mpe atielaki biso date après quelques années ya absence na sol française, après concert ya retrouvaille oyo basangisaki bango baancien ya Wenge, oyo azalaki leader mokulu. Lelo adeside abi te na 2024 lokola balle de match yango nde bandeki kokanga baconcert ebetama te. Adeside après sortie ya balle de match, après concert na ye ya Côte d'Ivoire soki ya Cameroun, abi te akotika mpe bana Paris, bana Poto bongo te, il faut aya kosepelisa biso na barepertoire ne ya kala. Parce que balle de match ngai na nazwi temps ya koyoka yango te, parce que baadministrateur ba ya BCBG bayeli nga kaseti te, bayeli nga CD te. Nga mwana nde eza boye, soki omoni naolobela nzembo, seke bayeli nga CD na main propre, bayela nga na main propre, nde omona nga na telemi boye nazolobela tel album, tel album, tel nzembo, tel nzembo. Soki nazwi nzembo na bino te, nazwi CD na bino te, en aucun cas je peux parler de votre actualité, mais en aucun cas nakwanda kosala balisting ya banzembo na bino, mpo bayeli nga ba CD te, bayeli nga info te. Nga naye na nga tant que journaliste, comme d'habitude, nde nasalaka bavérification d'actualité, nde nasalaka kaka vérification, kotala kaka couloir basali ya bacongolais, ya communauté congolaise, ndenge nini bafonctionnaka. Yango ememi biso ti lelo awa. Lelo tose retrouve awa na actualité ya théâtre de gymnase na Maribel awa. Donc koya awa eza nango mosika te. Yango nayebisi bino ke répertoire oyo nga nayebi eza barépertoire oyo basante touché, eza barépertoire oyo ya ba TH, eza barépertoire oyo ya bantitero. Alors nayebi te soki babiloko wana, parce que bakoli mpe, bakoli mpe banzembo wana eza suli pala nguba te mpona kosote badanse wana mosusu. C'est le plus facile, eza facile mpona babina yango te. Nayebi ke bato ebele babeti banzembo wana, misusu balongwa orchestre, misusu bakufa, neti danseuse na biso Monica oyo atika danse, que son âme repose en paix. Monica, vraiment molimo ne pema na kima, parce que otika vraiment, otika empreinte moko makasi na kati ya Wenge Musika BCBG. Franchement tobosana yo te. Nga ataki nkombo no lelo vraiment loka papa chéri abeta na Paris na 2024, nga avandaka na Paris. Yango wana pensée na ngai vraiment na réseau na bia moto atika biso vraiment oyo amakaka mpe na badanseuse lokola Monica. Nayebi ke heure oyo soki ozalaki na bomoi, olinga ozala deya okoli mwa santé mwa nini, olinga ozala su na même rythme, même énergie te, mais quand même olinga osala quelque chose nde tomonaka basere na biso misusu ya baancienne danseuse. Donc voilà, omoni ka nani, Alain Pela. Alain Pela azalaka na Belgique, alongwa sikoyo na nombre de visa. Bamisusu batikala wana, nayebi te, nayebi te soki combien de personnes bakoya oyo par rapport ya soupçon, parce que totikali lelo toa le 17, totikali na le 17. Mama na ngai, calcul mental ere oyo eyaka te. Nzambe na ngai, na malili oyo, malili ya Poto, totikali na ba 12 jours. Totikala ba 12 à 11 jours. 11 jours mpona concert ya papa chéri. Alors toyebi te, toyebi te, toyebi te. Selon ba ba echo, selon ba echo ndenge ezalaka na ndenge ya idéologie, selon ba echo. Papa chéri ye mpe azokutana likambo ya ba visa. Parce que visa oyo aza nango besoin, yango te oyo bazolinga bapesa ye. Parce que bazosala, bazotala déjà salle azobeta eza ya mukie. Salle azobeta eza ya mukie. Ye pe na ndenge ya ba spectacle lokola mokwa bongo aza na niveau wana te. JB Mpiana aza na niveau ya ba spectacle wana te, ba danse wana te. Même si générique atiaka bato ebele, mais excusez-moi madame, même si générique atiaka bato ebele, mais na niveau spectacle wana oyo tomonaka epa monstre, ye mpe azobundela makambo ya visa. Parce que jusqu'à présent toyebi te soki azwi combien de visa. Parce que arrivé ya groupe Wenge Musica Maison, mais Wenge Musica BCBG, normalement ndenge calendrier epesamelaki fe bazala awa le 25. Dans le 25 oyo il fallait bazala awa. Babaya jour à Noël, to fêter bango Noël awa. To fêter bango Noël, mais jusqu'à présent tozozwa nanu switch te. Toyokaki JB Mpiana alobaki asalaki émission, mais émission wana eza convaincante te parce que biso awa toa na liboso ya salle, toa liboso ya salle. Ah, mundele akosaka te. Mundele akosaka te. Et surtout na vente ya ba billets. Na vente ya ba billets, ba Congolais bino bozalaka kaka bato ya polémique. Bino bozalaka polémique po bofungola misu boya kosomba. Soki polémique eza te, moya bosomba billet eza te. Ba billets papa chéri etekama te. Ba billets ezotekama te. Ah, eza makambo ya concert reporté annulé te. Ah, eza makambo ke billet faut etekama. Billet ezotekama te. JB Mpiana akobeta concert ya 10 personnes te. JB Mpiana akobeta, akobetela biso concert ya ba 20 personnes te. Hein? JB Mpiana faut toyoka déjà que il y a plus de la place. Place eza lisusu te. Po toi na décembre, tala mikolo ba fête. Talaka mukulu après combien d'années? Botalaka espace yango nde eza. Après combien d'années? Mukulu abetela awa na Maribel. Papa Yoji abetela biso awa na Maribel. Bomoni hein? He, eya liseki te, eya liseki te. Bolanda te ke oh 800 personnes, oh eza sala mokie, oh boye na te. Yo somba nanu billet, comme ça sala ya mokie to ya monene tokoyeba yango. Yo somba nanu billet. Tosala no challenge ke yo osombi billet, mpo nga naosomba billet na ngai. Rocky Massamba déjà c'est bon. Guy Massamba déjà c'est bon. Peleta Mfumu déjà c'est bon. Vous comprenez? Donc nga naosomba billet. Nga sikoyo billet naosomba, naosomba yango te mpona natekela bato, naya ko revendre te. Donc naosomba billet mpona pesa public na nga, mes fans, bato balingaka Dembo Wembo. So obengi kaka mère billet, mpo naosomba yango tout à l'heure. Naosomba yango tout à l'heure na ba carte makambo tout, bomona billet nde bakopesa nga ba billet. Bomona ba nde bakopesa nga ba billet. Ya likambo ya liseki te, mais billet ya papa chéri ezotekama te. Donc po tobolakisa biso ke papa chéri asila te, azalaka kaka na mitema na bino. Neti basira ba Julie, neti basira ba Omba, neti basere ya ba fait de l'amour. Donc bolakisa biso ke malgré une grande partie bakufa, ma bino ba otikali en vie. Bolakisa biso preuve awa. Bino bato ba challenge, bosombaka ba billets. Bosomba ba billets air yango. Po tomona ke oyo akosala plein, akosala nini? Bosomba ba billets. Donc voilà. Toza en pleine Paris, salle Mirabel yango wana. Salle Mirabel nde bomona yango wana. Yo bosomba ba billets. Bosomba ba billets vraiment, bosomba ba billets parce que billet ezotekama te, billet ezotekama te. Talaka nga nasombaka billet te, mbongo na nga na déjà noyesa bino eloko moko. 100 euros eza pasi. Hein, papa chéri, 100 euros eza pasi. Promotion bozosala bato wana ya ba deux balles wana, 100 euros eza pasi. 100 euros eza salaire ya journée, salaire journalière ya mutu na poto. Oyo ba promotion ba deux balles wana, ba émission ba deux balles te. Soki eza ba musiciens bakoya wana, il faut basala ba basala ba émission, babwaka bato mabanga ba dédicacer na bato bakufa. Nelly Bomé akufa, mais na Yacinthe Mwanangani azali. Eloko bobosana yango wana. Nelly Bomé, que son âme repose en paix. Bambote na Dandege Momei kota azali. Yacinthe Mwanangani aza. Da ba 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 Maître Chabert, ba Anto Maître Chabert bazali. Bato baza ebele. Donc ba émission na ba na ba dédicace yango esalaka promotion. Ba restaurant Butalombe eza wana, ba Elysée Paka baza wana, moziki poto na poto, ba Lili Makaya baza wana. Hein? Ba Irène baza wana, ba Mamondele baza wana. Comité de soutien bazali wana, ba pepe ya kuntu bakufa te bazali. Ba mère wana oyo tika wana bazali, bazala pe ka awa. Ba Vero Mangoi bazali, ba triple, mère triple, ma Mado triple azali. Ozomona? Donc baza ebele, baza ebele. Ba émission ba debal te 100 euros. 100 euros na ba promotion wana bosala bato wana yango te. Il faut comment respecter Paris. Eh, 100 A Paris ozala prix. Donc voilà. Merci à toi Pamela Dizama, tokela biso. Donc voilà. Donc awa nde toyeba mambo ya billet, mambo ya billet eza nde awa. Donc voilà, voilà. Bonsoir monsieur. C'est pour l'achat de billets? Pour l'instant, je vais prendre 2 places. C'est pour les concerts de JB Mpiana pour le 31. Ouais. Alors, c'est l'emplacement libre? Oui, comment ça, j'ai pas compris. C'est l'emplacement libre. Donc, vous installez où vous voulez dans la salle. Ça, c'est le plan de la salle. Ça, c'est le plan de la salle? Voilà, c'est ça. Et vous vous installez où vous voulez dans la salle le jour du concert. Ah, ok. Et s'il n'y avait pas l'emplacement libre, ça se ferait par prix, c'est ça? Non, il y a un tarif unique, c'est 100 euros la place. Et puis, plus tôt vous êtes là, mieux vous serez placé. Il n'y a pas de VIP, rien du tout? Non. Ok. Donc, le 31 décembre, tout le monde est VIP, madame. Ah, ok. Alors, ça serait par carte? À 200 euros. Ok, 200 euros. C'est bon? C'est parfait, je retire votre carte. Ok. Est-ce que les billets, ça se vend ou pas? Il y a de la vente? Il y a encore de la place? Oui, encore de la place. On peut savoir combien? Combien de places il en reste? Ouais. Il en reste à peu près une centaine de places encore. Centaine? Ah, ok. Ah, ok. Merci beaucoup. Ouais. Et au 31. Donc voilà, tout ce qui bien la biso, hein. Donc, il est là, tout ce qui bien la biso. Et là, il y a constaté, donc voilà. Donc 200 euros par carte. Ah, tout ça raté. Donc 200 euros par carte. J'ai acheté 2 billets. Au démo, oui. On a mis 2 billets par carte. Donc ça, on rigole pas. Mon dit tampon à théâtre. Yango. Yango. D'abord, ça le roi ngai. Donc voilà. Ça le roi ngai. Bana poto. Quand c'est chéri, là, nous dit. Donc rendez-vous les 31 au côté concert. Au pour la yana, on a les lèvres fortes. Eh. Moussa, vous allez yana poto le roi Eliane. Moi ça pembe. Moi ça parlera El Dorado. Il y aura un comment mafuta El Dorado. Oh yo. Donc voilà. Voilà. Ba flyer ya concert. C'est bon, hein? Pamela Dizama, tokobima na biso déjà, c'est bon, tokoki na biso. Hein? Donc voilà, oyo tongai toyebisa bino, toclôture na. Allez-y, madame. Ok. Donc, oyo tokoyebisa bino, bino moko boyoki. Il reste encore une centaine de places. Centaine wana, centaine wana elakisi déjà que à partir ya ba 100 et quelques, ba 200 et quelques, ba nini et quelques, nde banini na 100 likolo. Donc ba place ezali, billet ezotekama te. Po tokosaka te, oh te, moi ba tricage bato basalaka, asombi, aflate, te, eh, te, oh carte visa ebimi, 200 balles ebimi, eh, bino tembe, nayesaka bino ti, oh Demba Wembo, on ne rigole pas, je ne rigole pas. Donc grande sœur la ngai, akota concert, dans les 31 fêté awa. Oh, eza cadeau pour la souhaiter déjà ba, ba bonne année, ya nouvelle an. Donc rendez-vous awa, rendez-vous awa vraiment les 31. Awa alingaka mukulu, ba mukulu, oyo alingaka mukulu, eza nango te ke ya kokomataka ba video, ya kokomataka ba photo, ya kani ya kote bongo te. Tokutana nde awa, bosomba ba billet. Bosomba ba billet. Po eloko eza inattendu mais attendu. Eh ayoka. Photo tikelaki nga Julie, nzoka ezalaki somnifère. Elalisi nga pongi na sutuka ngai moko na ndako. Public emesana. Ah, Nzambe na nga. Ah, Amida pa kenda, Amida kenda, bakoboka ndenge nini? Ah, ngai ye. Ah, ngai ye. Bon. Wana ba vie privée, hein. Nzembo mosusu ezalaka nini? C'est pas ta faute si elle dit bye bye, si on voyage scène. JB chante pourquoi que... Eh, JB pas rappeur, hein? Oh, JB pas rappeur quoi? Hein? Nzembo mosusu ezalaka nini? Ah, JB pas rappeur quoi? Ben oui. C'est pas ta faute si elle dit bye bye. Ah, yango, yango wana Julie. Après nini? Zongelanga Alain Barracuda, reviens à moi chérie. Nakotikela yo ah, ah, sur les lits. Ah, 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 titre, eh, ah. Nanti mwana pe obeta, ndio mosusu zela. Eh, bandi, eh, okeshi na répertoire, hein? Non, oui. Jiba na répertoire. Te, to seka to to sa ba jete, jiba na répertoire, ndio mosusu. Ah, bandi bango pe, eh, comme ebele, hein? Mais soki sikoyo nana koya nde eza bien, hein? Mutakala ya mokombo so basala ngo nini? Te, nga nalingaka Shai Ngenga azala. Soki Shai Ngenga ozala lokola invité, esalanga ma plaisir. Shai Ngenga mpo nalingaka nzembo ne bien, nzembo oyo nalingaka mingi ezalaka mbwa. Ndeke azala ta moto apesa sango na mboka o. Ayebisa JB nakomi te na nyachi nsende na lokolo. Volonté ezangi nga te na futa tike na alanda yo e. Nazobanga tango mosusu nakokuta yo na bambanda. Ah, Shai Ngenge. Ah, te Shai Ngenge soki ozala oyo eza vraiment bien. Wana selon ngai, eh, selon bato te, selon ngai. Soki ozala comme invité esala bien. Alain Mpela pe, hein? Alain, eh, bourreau. Te bourreau comme député oh. Alain Mpela, eh, Alain Mpela. Donc Alain Mpela pe soki ozala comme invité, c'est bon, hein? Eza bien. Après suna na wana. Bogis, Bogis aza, ah, Bogis emela ko akoma koloba nde trop. Bogis akoma nde ba mission, ba mission, ba mission. Kosatana na Félix, eh eh pardon, wana te. Ye ah ba combattant ba ya ah. Te Bogis te. Bogis ya soleil. Ah, botiela biso na ba commentaire soki Bogis aya ou pas. Po to talaka awa. Hein? Te, atoli ba combattant baya te pardon. Eh te pardon. Po ah ye makambo akoma na kaka oh boy, oh boy, oh boy politique te. Atolingi ba politique, ba musicien. Ba ba tikala ma identité ba musicien. Atolingi bango. Ah, ah ye ça va na ngo susu wana. Gino Caporet, comment il Caporet? Gino Caporet, ye na imba Zadio hein. Ah Zadio. Ah, butu e, butu e, butu. Butu e, binadama. Eh! Dembo atambolaka kaka na butu. Papa chéri ayembaka kaka na butu. Eh, papa chéri, ah, jour wana. Oh, là, ça va pour la somi billet, hein. Yo ka so billet te kala ba boye. Eh. Gino Caporet faza wana. Oui, Gino oui. Gino atika mama na print. Tolelisa bato pendant 2 ans matanga matanga Zadio. Zadio akenda bazala kaka. Eh! Azadio, siko jour wana siko na Mirabel Kabwe. Azadio, eh Gino, eh, Azadio, eh, butu eh, butu eh, butu. Butu eh, awa na Paris. Eh, papa chéri eh, yoza wapi eh. Soleil na nga eh, disa moitié. Eh, awa. Rocky Masamba omoni makambo oluki. Omoni makambo oluki. Tokolala awa le 31. Eh, ngai eh. Guy Masamba bakolala awa eh, ngai ngai te. Eh, kawe. Azadio. Azadio. Butu eh, butu eh, butu. Butu eh, papa chéri. Eh, ah kaka. Donc voilà. Oyo ezalaki mpo nasala bino mwa actualité oyo esala bien mpo na motiver bino bosomba ba billet. Merci à tout le monde oyo akolanda vidéo oyo vraiment oyo okutana pour la première fois bolakisa ngaki ya Wenge BCBG ezalaka mpe na bato. Bosabonne, bokommente, bopartage. Eh papa chéri na ozelaka coup de fil. Azalaka eh petit na makambo yango olobi wana. Eh nalobi moko mpo billet ezotekama te. Nalobi nga nasombi deux billets yango oyo papa chéri. Mbongo ya 2 jours ya mosala, 4 jours ya mosala ya mutu nga asombeli yango billet pona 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 même pas 24 heures. Donc toyoka makambo ya bien, toyoka makambo ya bien vraiment lito esepela parce que jour wana bon jour wana atola na Strasbourg hein? Hey. Atola na Strasbourg baoyeba basolo ya poto babika Strasbourg eza wapi eh, yo ofingaka bato bino ba deux fois deux fois awa na Strasbourg komeka te awa komeka kutu te eh, awa banda na monsieur le maire koya te mpo osuka kuna suka place bolangwaka kuna mosika awa te donc awa te bosabonne bopartage bokommente et surtout bosomba babillet billet etekama te toyebi ke toza na periode ya bafete periode ya malili mbongo na poto ekoma mpasi bato bazoyaka bazokontinue koya poto na ekangami te alors oyo bokosala mpo na papa chéri eza kaka ke bosomba babillet babillet ezotekama te billet etekama te billet etekama te sikoyo aloba nini nga nakokosa nazali na kati kuna nasombi mwa de billet na donc nde nasombi billet wana etikali basetya kingani billet ezotekama te billet ezotekama te bosomba babillet papa chéri motive mutu tu akozwa visa motive ye asala émission abwaka bato mabanga amotive bato basomba babillet oyo omoni ke aza mu atikala azo merite kozala musicien te leader abundaka ye moko te toyeba kaka e wenge ezalaka bcbg ezalaka mukulu avoleka émission il faut orchestre mobima deja elekaki na moto ya mbonda wanda osala émission mais lelo ekoma nini yango contrat facile eh, visa te eh, fo kemba okemba naasi kuna nde nayoka deja eza makambo ya ba 10 visa ba 5 visa oyo eza confirme oyo papa chéri azobunda na kuna sikoyo yo osalaka baémission te olingi nini olingi nini toboyi ba surprise oyo bamusicien moko inattendu oyo tozelaki bango te bango nde baye donc bango nde baye to botekaka deja biloko toyebaka deja oyo musicien papa chéri oyo musicien papa chéri oyo musicien papa chéri donc voilà zenga lukete tobina mais naozela cd na main propre bambote na roger ngandu bambote na papi ngandu papa na maelise motema ya leticia donc voilà bambote bisika bozali nayebika bosepeli na video oyo tosali ya bana wenge bcbg lelo tolala yana na wenge bcbg bon chic bon genre na ndenge ya paris na ndenge ya poto boyoki donc tokutani bongo mpo na mbala nsima donc euh, voilà peleta mfumu babi dani pova koda bundes alino le bogar na canada fiston mwela fiston mwela nazozela mbongo ya babiye ya bato mosusu nasombela bango eza na bato wana bamikanda te mwa basomba biye eza te ngai naza na mokanda na kosombela bino biye na carte donc voilà fiston mwela bambote esika ozali brisquin makengo bambote esika ozali à tout le monde qui m'aime bien platini lupini bambote na mille bi bambote esika ozali boebele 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 botika yango mpe bakoma na bacommentaire esala bien babi sénateur beke. Bolamu eleki ebele. Donc voilà, rendez-vous awa. Donc rendez-vous na salle Mirabel. Tozala wana ebele pona soutenir papa chéri ekosala biso bien. Bravo et félicitations à Monstre d'amour na concert obetela biso na Adidas Arena. Réussite totale. Eh, tolingi ezala nde bongo. Vieux abeti, master abeti, petit frère abeti, bravo. Faut to félicitaka bango parce que bazotikela biso histoire. Combien de musiciens africains qui ont joué à France? La majorité, ce sont les artistes de quel pays? C'est de la République démocratique du Congo, l'ancien Zaïre. Bravo! Oh! Moi, azui bac. Ah, moi, tu ça bien. Et alors? Yo lingi bongo toli basani, bacha koko la bino. Bacha koko la bino, koko la bino eba ta adresse ya ambassade ya France te. Mais oyo wana ozofanda ozofinga bato. Ozofinga bato, ozolinga oseka. Papa, yoka pe soni, yoka pe soni ko. Nga soki nga azalaki bino mais nayoka soni na place na bino. Soki namonaka na zoba sikoyo, na critiquer moto ya mayele. Makambo esalami na ndenge ya mayele mais na critiquer yango na zoba, nayoka soni. Donc naloba mingi te, ba bravo, ba félicitations na Monstre d'amour, on est toujours ensemble. Osko tokoti na semaine ya papa chéri. Papa chéri alinga eh eh, eh kobina nde te. Bon s'abonner kaka. Merci à toi Pamela Dizamach, oninga ya Da Silva, policier de Paris. Ba bisous à toi place bozali. Soki tokutani te, papa joyeux Noël na ba bonne année, mais nayebi ke rendez-vous awa. Lievin Kasese motema ya Mélanie Kasese, Valentin Kongolo na Hollande. Eh bakombo ezoyaka boza ebele eh Pamela. Eh ba Pamela baza ebele pardon. Valentin Kongolo eh kasi ba ebele ko ba ebele. Na Belgique moto aza, moto aza te na Belgique eh. Te na Belgique moto aza te. Eh te moto aza te. Na Suède, ah na Suède naza na ambassadeur Bovwani, Wilfried Bovwani, eh, comité de soutien ya, ya Dembo Wembo pe ya Flair Monde HD. Ah nabosani te Teddy Mola. Donc euh, mon confrère, bambote esika ozali omoni biso otambolaka lelo tozalaki awa na Strasbourg tokozwela bino actualité tokozwela bino salle tokosomba ba billets hein ba bi jamais 302 comprendre nde balobaka kaka jamais 302 donc mpo komona 3 il faut 2 ezala faut 1 mpe ezala sikoyo ngai namoni kaka question na bino atya 1 ah, etikala ebele nazwi kaka de mbala moko ale donc euh, voilà tokutana bongo le 31 awa merci beaucoup et à suivre.